Masolo kitoko. Solo. Tokebeta lisolo mwana alingani na moninga mama na ye. Eh eh, masolo eza na mboka oyo bakongole. Bamindele mpenza makambo mosusu basalaka. Mwana alingani na camarade ya mama na ye, yinda kaka ale bolanda lisolo yango na bomi abone tole. Mbote na bino bandeko, ezo ya bino mama Henriette Kilumbu Shembo TV. Natelemi lisusu awa po te topesa sango, topesi nanu merci na Nzambe oyo alalisaki biso mpe alamusi biso na ntongo ya lelo oyo, baya mwasi na baya mobali, na basi na ba Europe, na ba Afrique, biso na Australia, tositolamoki. Nzambe alalisa bino mpe alamusa bino kitoko. Nasengi na baoyo nyonso na bakoti te bami abone na chaîne nanga Henriette Kilumbu Shembo TV. Bokotokoto bomi abone, masolo eza kitoko, masolo eza tozaka na lisolo moko kaka moke, eza mpe kanda mpe eza ya vrai mpe ya koseka. Bandeko baya mwasi, ezalaki mama moko boye. Mama wana abengi nga, alobi aza na kati ya Hollande, aza africaine, aza congolaise ya mboka na biso. Aya na Hollande, ça fait ba 18 ans yango oyo. Ntango akomaka, azalaka ndako bapesaka ye, azalaka voisin na moninga nde moko bwa mondele. En tout cas, mondele alingaka ye mingi. Mondele mpe azalaki marié, azalaki na bana ne mibale ya mobali na mwasi. Moko ya oyo, moko ya liboso azalaki na 30 ans, mosusu ya mibale wana azalaki na 25 ans. Mais oyo ya 30 ans wana azalaki mwana mobali, oyo alandeli azalaki mwana mwasi. Ye mpe azalaki na bana ne misato. Bamesana koyebi soki oye na poto, mondele azalaka, soko alingi, alingaka na bolingo ya solo. Omona ata soko alambi, ayeli ye biloko nango bamindele, to soki epalambi ya baafricain kaka ndenge akomekaka. Nzoka ndenge ntango ntanso bakende kotala na baki kosala babarbecue, na bosa telefone, bakokende kotala mo bazosala babarbecue, bakutani na bana kaka ndenge kaka nde moi. Soki camarade ezalaka, epesaka vrai. Bamibali na mpo bazali bacamarade, bana mpe bacamarade. Nzoka nde na mwana mondele wana ya 30 ans, mama boyebisanga nini, mwana mondele wana ya 30 ans, nzoka nde alulaka na ye moninga ya mamani wana motu mwindu. Omona koya mpe kaka mwana 30 ans nde amesana mpe kokende epa moninga mamani wana motu mwindu, aliaka fufu. Donc ye mpenza soki azwila fufu, olobi kongolo esima. Oyeba mindele, so botangisi bango tradition na bino to culture na bino, bango bayaka kosala mpe koleka bino mpe bato mwindu. Mondele soki opesi ata moso biloko ya kolia, aka koleka, akolinga koleka. Mi mwana wana ndenge alingaki moninga mama na ye wana, mais akendaka kuna na semaine, akosala trois fois. Bamesa mpo bakomaka lokola famille. Mwasi wana motu mwindu ayaki kosala série moko boye, akina bayaki kozwa problème na mobali. Ka baproblème yango ndenge eza makambo mabala, to ntango ezali poto ekóma nango nini, Sodome et Gomorrhe, eleki kutu na Afrique mabe. Bakabwanaka, mobali nayaki kobima na Hollande kuna, ayi kokende na Belgique kosala vie na ye. Ntango akimi na Belgique wana kosala vie na ye, mwasi wana atikalaka ye moko ya nord wana, mais bazali toujours ba contact na mama wana. Ndako wana bapesaka ye na ntango akomaka kaka ndako na nde afandaka. Mondele mpe nde mpe eza mondele, ndako wana mpe bango basomba. En tout cas, bamesanaki su, bolingo elekaki makasi mwana na mobali. Mama wana motu mwindu akomozwi lokola mwana. Ata soki alambi, abi e nani akoya, o nani akoya. Nzoka nde mwana wana akweyaka ye. Moko mosusu mwana na ye koyebisa mama motu mwindu na ye kolia si kolia fufu, abi est-ce tokoki kobima na restaurant? Mami abengaki kaka mami, est-ce tokoki kobima na restaurant, tokende kosolola, tolia, to enjoy? Alobi biso nyonso na famille. Abi te, kaka biso mibale. Mama metata lisolo akosika, kaka biso mibale mama, oyo eza kaka sortie ya biso spécial, kaka biso mibale. Mama na mpe andima. Mais oyebi mwana mondele ayebisa mama nini? Abi mama, oyebi mama oyo ya motu depuis aya, nga nalingaki ye makasi. Soki azalaki te, azalaki na mobali te, ngai nakobela. Mama na koseka, yo mpe tika bajeur oyo mindele bazalaka. Arepetaka chaque jour likambo ya mama na eyokomosusu. Mama na mama, naza na problème ya kosola na yo, ngai yo na papa. Baosola na papa na bango, mama ya bango. Abi moi je suis, naza mpenza amoureux ya mama na ya noir wana boye. Mpe mobali ndenge basi badivorce boye, nga nakoza ata nakota na remplace nako mobali. Mais papa mama baseki, yo olinga bablague mingi. Abi nazoloba blague te, mwana afukami na kofukama, mama nazosala no vérité. Papa na mama batalani e alobi c'est votre choix, soki olingi. Mais olingi ye, yo kaka l'amour baforsaka te. Boyoka bapapa mindele bazopesa conseil, camarade na bango bayebaka mpe mobali na ye abi on force pas. Soki yo, soki olingi, olingi, yebisa ye nde yango nde papa na ye kopesa ye, abibenge na restaurant, solola na ye na ntango mpe aza divorce, aza na mobali te. Oza quand même à l'âge, mais par rapport à ye aza mokolo na yo, aza camarade na biso, mais toyebi te ndenge kosala, tokokanga sentiment na yo te. Ah, baya mwasi ndipo aza masolo eye kokóma mwana ndenge abengaki mabala. Tozongi na nsima, abenge na restaurant, bakomi kosolola bi bon mabala. Abengaki yo mpona restaurant mpona solo, noka nde nabeti mosolo. Moi, je suis amoureux depuis longtemps, nalinga yo ata ntango ozalaka na mobali na yo, ntango otaka Afrique, nga omoni te, omonaka te ata bageste te ndenge nayaka mingi epa na yo na mesin mpe biloko na bino. Ere moko mama wana bandako otindaka bilamba na Kinshasa, batongaka maputa na kotekaka. Mwana na bika basali mpe commande ya chemise, aza soki bachemise misato mama na pesa abi omona te, ami interesaka abino oyo okolinga nga te, yo oza moto anga kobala abinonga kaka yo nakosa yo te. Afukami na restaurant ke nga naza amoureux, alobi: ah, papa na mama boyokake nga na yo tozobima, ozokata somo ya likambo te, ze ya likambo te ndenge ezali. Alobi ze ya likambo te eza te, somo ya likambo te. D'ailleurs nasi nasoyi na papa na bayabisenga d'accord, eza nga moko nde nalingi, il faut naluka yo. D'ailleurs idée ya restaurant nayebi nde babambaka te secret, bango nde bapesaka nga mpe. Ai, c'est vrai ça. Mama nazokoka te, mwana akomi kosimbasimba, bitika kosimba nga ndenge wana, aza camarade ya mama. Alobi na ntango longola camarade ya mama na nga, oza camarade ya mama na nga, mama na nga azali mokolo na yo, yo oza déjà neti na ba, oza déjà na ba 50 quelque 50, nga naza déjà na ba 30, ça va, nakoli. Mama na bi te, nga na kokata, oza mwana moke. Abi te, naza mwana moke te. Oyo ekóma nango système, balobaka komonaka Macron na Brigitte te, bazalaka ndenge nini? Est ce que omonaka Macron aboyaki ti lelo, adoki ti lelo? Mpo na nini? Mpo bebi teki bilengi nini Macron ayokelaka kuna. Nga nalingi kaka ti bazongaki na restaurant, basaka discussion na motuka, azongi na ndako, papa na mama batuni mwana abi, balobi na abi aya azokoka te. Mama boka courage ya solo, solo ya pimpe, solo ya mindele. Mama na papa baketi koluka mama wana, babi yaka leo tokuta tosala dina, balia soupe na soupe, soupe, je sais pas si dîner en anglais qu'on dit, hein. Boya tolia na ndako, basali toza na causerie ya kosa oyo nde bazoswana. Mama bazokata soni te, bazokata mingai to bazobimisa, bazokata zei te, makambo bazobima baya mwasi. Mama natya bimino boyebi naza camarade mpe lisusu nga nazali yaya, naza mokolo ya mwana bino, nakoba mwana te, mwana ya pembeni wana abi soki bonga na kolia te na komipomaka yo. Mama na bibo aotika camarade, totika bacamarade okoyaka, mwana na azoyaka kaka, azwaka komesana koya. Mama na ye kosala nini? Atali liboso, atali mpe nsima, atali mpe aza suku na mobali te. Mama oyebi te, mama abi nakwei, nakweli mwana na mayanga, nakomi, tokomi kolingana. Abi bokopesa conseil nini? Mais ye asa alingi bolingo yango, bakomi kolingana. Papa na bango ya mondele na mama bango babifo basala wedding, mama ifo basala mariage mpo baassurer ke mama nalingi mwa bango, fo basala mariage. Mwana na biso kolingi osere bolingo na ngai, nalingi yo, nalingi yo na bana na yo. Mwana camarade ya molingi ake kolinga mwa, ake kolinga camarade ya mama baya mwasi. Eza makambo ya soni ti baeti abi bakomi sikoyo na ifo basala mariage. Famille ya mwasi oyo ya mondele wana babengi ye, ifo asala mariage. Mondele alobi on s'en fout, azala mokolo, azala mokolo te. Bamonaka exemple ya Macron te na France. Mwana na biso asaka mariage, bopesa conseil, bolobi nini? Mariage fo ezala janvier, bolobi nini? Asala mariage, ye asalingi kaka basi balingai na mwana wana, basi bakutanisi ba Afrique du Sud. Asala nini? Ekomi trop tard. Asala mariage to asala mariage te? Mpo soki asali mariage, otikala mwasi ya libela ya mwana wana. Asengi baya mwasi asala nini? Kopesa conseil na commentaire. Bokoloba nini mpona mama wana? Bokoloba nini mpona mwana wana? Eza point d'interrogation. Ngai nayebi nini nakopesa te. Ngai namoni nazokango mingai. Soki ezalaki côté na biso Afrique ke mwana camarade africain aki kolinga camarade ya mama na africain, biso tozalaka bato, toza babantu, ezalaka mingi te. Mais na bango mindele, ndenge na famille ya mwana na mondele asaleli ye, mwana mwasi ake kokwela ye, alingi ye, aza so na mobali te, bapesi assurance. Namoni kaka asala mariage po aza so na mobali te, mais eza mingai mwana camarade na yo. Bato mosusu soki koza na baidée na ba nini, conseil bokopesa na kati, mwasi wana asala nini? Mariage eza na janvier 2021, basi bakutanisi badécider, basi balingani, choix eza te. Nde lisolo nazalaki na ngwana ya koseka. Bamindele baza makambo mingai. Mwana camarade no mpenza, mpo yo oza soki ba 50, ozokolinga mwana 30, mpo mwana camarade na akoya amoureux na yo. Nde histoire azalaki nango wana nini te. Mwasi wana alobi ke apesi lisolo, ntango moko azopesa, azoseka, azoseka. Alobi: "Mama, atanga biso, naza na ye awa, ye alaleli ngai awa, tozotala televizio, alaleli ngai." Olobi azobana lingala, alaleli ngai, atie motu na ye na cousin na penge na ngai, alali. Boka lisolo ya ndeko wana, mama, nde lisolo abi kaka ye azoyoka mateya, azoyoka conseil. Aza Congolaise, aza noire. Bopesi mateya nini akosala libala wana, alinga mwana wana jusqu'à la fin, basala ye wedding, mariage to nini. Bopesa etoli, bofinga ye te, bopesa toli. Toli eleki nyonso, bofinga ezala na solution te. Asi akwei na mbeka, toza na choix te ya koloba. Bopesa conseil. Opesi bana, pesi moto eza wa bino, la Queen, la marque Red Fashion. Kilimbushe bobokota, bomi abonné, na mi abonné te, akota ami abonné epa Henriette Kilimbushe.